Bana munda ntina zolo babwe eza mawa bomoni banoko banoko lokola soki kombo na soki noko ya rythme sa mukombo na enani wana soki noko na ewana za na Londres wana banoko oyo baliaka bambongo na siveli na mituya bana kaze na bango baza banduki po ye moko noko ndenga za wana nana balisite ata mwana na yedo ye moko na bana na yedo soka sana bana basi kutu pina na balisite bana munda ti libala o ya riti na soki garçon wana pona otanga kumu na ete po aye balite eko simba te parce que c'est un homme aventurier aza mwana mobali moko abala bala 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 abuta buta riti okokoka riti okokoka boko la bana oyo na age na yo wana na age na yo déjà nga na mkono do libala o ya rite za libala ya commission bana munda nti libala ya rite za libala ya commission donc noko azwi mbongo ati na poche ya mawa eza mawa na ba noko lokola ye ba o ba s'intéressa kata na mbongo azwi mbongo ati na poche azo loba pe ke bate la mwana na ngai ndoki aussi déjà ce qui combien ati na poche eza pina pasi eza pasi makasi. Est-ce que tata mwana wana azali? Tata wabota mwana wana azali? Est-ce qu'il y a mbon? Hein? Po ba garso wana mwana mbalo wana yako bayi la binu mwana binu soye zeko kanga binu nupangu. Aza avantirie. Moi je vous dis que c'est un avantirie total. Voilà. Yon mwana ki, so mwani mouta aso bimisa kongo wa nzambi na mounoko. Bo keba. Bo sa la vraiment attention. Est-ce qu'aza pena ya nzambi tonini? O mwani nyon soye zanon kamra mwa shida. Ya kamara na mbongo mwana mobali wana atragi rite rite ake kobetela noko na bango lisolo soit disant noko ebisi rite mbongo eza boyeboyange combien na kopesa yo po noko wana ese aleli konda ti na poche rite batekie ya koteka rite batekie ya koteka bana munda ntie po ndenge pa za wana ifale pe kaka abala po tala kaka boyefona bala po lokumu mandali boso garso wana za aventurier. Abala j'ai cédé à trois fois. Abala j'ai cédé abala kalkutu déjà. Ce qui dé à trois fois. Moi mbali wana garçon wana aza aventurier et pas ça mukolo atamboli. A moni moi c'est mon sous sous tena bino na ke no ba ka rite. Et rite pe ba ke ko ba ka ye ali noko azimbongo a tena poche. Ya ko mona ke soko moni noko a telmi banda mwana wana rite. Defenti mama na ye a pesa ye pa ya noko na ye. Donc moi donc y est noko à comment au moins noko là à comment on a droit nionso donc oh nionso ils ont intéressé noko ils allent compter combien va couper ça y est combien va tirer une enveloppe ils ont passé ils ont passé noko là va bino y a bébé noko arrive yon n'a pas tant à peu combien la yote ils ont passé moi y a pas tant qu'à penser moi dans des cono atika. O te ki mwana po mwana mobali wana jamais boko fongwele porte te c'est un aventurier. Aza aventurier. Bolingo pengwisa ke bolingi bo bebisa ki bo ndimi ya mwana na bino. Bo kweisa ki bo yambi oyo riti azwa nzambe atina mte bolingo kweisa ki bo yamba batu mwana mwana mobali oyo ya mukolo si ba iba baba abala bala azwa basi ya mikolo. Azwa basi kutu. Ata mwa si mokote ya bima ne baza aji mwona rit. Ati ki basi ya ba generasyon na ye ayeko kitati. Na mwana batu ya mwke. Ali ayeko mi mwona ke. Yende ye. Ali ake neko pesa mwona masanga teni mwa ye. Akuma kutanga basi loko la mipi kwa tomate. Aji na ye rit. Soki kombye kanche me fami na ye. Ali atuye atuye pe na ditabisi na kati ya chase na ye. Eza pasi. Yombo mwona kaba noko oyu. So moni mwana no ya mwasi o titeli e pa ya noko mama kende ka dewa ko zwaye. Po noko a okina mwana no kwa fete a oteka yende ko teka. O de zama mama shida. O de zama mama mongo. Po ritme nenga zawana pena ntuka vreman na nenga mabete wi. Na ko sepe la mwana wana soki azu di ba la bali. Men non pa avik se tom la paske se tom la non. Nga na nenga mabete na nga na osu santiri ya ngoti. Non, ça veut dire que rendre mon coeur ya, mon pépé mon coeur ya. Pour moi, mon balon c'est un aventurier. Rite, au quoi que beaucoup la banne au mon balon à bout. Pour balon à nous, on a à regrouper, on soit disant.
Eric est un homme irresponsable. Il n'a jamais vécu avec une femme aussi longtemps. A tout cas, vous allez moi si n'a longtemps été. Soit disant, c'est un bon, il faut la balle au ping-pong. Elle est fiancée, pourquoi? Maman, va y avoir l'excellent R. Ah, maman, moi, na. N'y a pas de noko na bango. Noko, mbongo, mbongo.